Exclusif. Il avance sans s'épuiser. Et
nasangi makas, nasangi kuhan, kalau sungangan abang sampe na yun, sampe lang. Sampai jumpa.
Allez, si on peut la libérer, on peut y avoir une réponse ensemble. Matin, le temps. Dernière fois, nous partons.
baneka kaya boko nambala kaka. Oya timoni ni gani bulu, ye boko kata na kaka ni bulu saka. Thank you.
yo. Pandang esikan ayo. Sunga ngan kono Yesus sunga angga. Sunga ngan manantambe sunga ngan. Ngai mumbu na yo kono Yesus sunga ngan. Yeah.
bisous de l'œil à le travail de Dieu au niveau du cœur. Misala yon zambe katamite manabiso. Nzamba zalakani, il sonde le cœur. Nzamba sonda kamite manabiso. Tema yama bena yotika. Yakana yesue. Motema yama bena yotika. Yakana yesu. Motema mabe yuda tega kikolo yesu na mosolo ole ya ni abongo na yeye wana akei komidiendika motema ya mabe na yotika yakana yesu motema ya mabe na yotika yakana yesu kika motema mabe ezo kipete onga na ba evangeliste na ba disciple na ba intercesseur leona eko yebisa yo sabato na kamite Alléluia. Ça c'est comme. Mais comprenons-en bien d'apprécier. Amen.
Alléluia. Ana na nzambe. Alléluia. Na kozala na wana. Lelo eza mokolo na biso journée pleine. Nanga ninga nzambe wana. Oyambe na munoko te. Na motema. Euta na motema. Ndo okomona ba bénédiction. Okomona mutu moko aye nsima na yo. Oona ba église ope na kopre na yango susu te. Biso kuti oyakala. Mwa maso ndenga yena. Aina misto abiso tu. Muka kata. Lelo pe. Ako mwona ta kitoko. Lelo pe. Ako mwona yuwa ye mwona. Ye mwona ni boso amuka. Tala. Motema. Motema esoko ze amalamu. Makambo nyoso ni zala malamu. Mutu apambo na kabatu hao. Pambo na yo. Meso kutana motema kaka. Ati osali ndenga nini. Okotika na le meme. Ntoka de mutu azale meme zaka Jesus. Yenda koki ko chanje te. Me yo. Esenge lyo chanje. Non, voilà mon thème à ma paix. Non, voilà le cognac. Les foutus ont un bas au pays, ça bise au yamalam. Naya ma paix. Et ça a rapport à mes thèmes à la mission. Est-ce que vous avez mal à l'âme? T'es là, la patente pour ne pas être dans nos offrandes. Est-ce que vous avez mal à l'âme? Baby singa mama moko aza mondemi penza mwana le bombe nze atoboni kiyungulu. Aleluya. Kwa kuti voisine asenga kiyungulu. Amen. Atoboni yamo na miso muta mupe akwakia fwani kaka te usungo kupesa noye. Kiyungulo ngo kabango pesa ngoye. Aleluya. Chokiza na ndeko moko oya revandikaki na bongo na mabe ya ufuka manakati nzambe na biso azanzamba luba anapama te eloko moko moye elikaki na sima na yo moye wajir oziko pobwaki yango mama na yo malasi mabongo tika na kusala. Oko misa kumpa na mwona sali de ben. Eko miya ko sokole la. Nzoto. Pona ndeko mwoka meyla kia mwomayi. Ndeko mima na mwotema mati. Na kati andaku na yo. Pona papa mkona na kokiti apesi 5000 francs. Obeti risolo pa bana. Meneka pesa ba 50 dola. Obeti la bana masolote. Oke na kazandu. Osomba o mabe. Osomba o mabe. Me mkona apesi 5000 francs. Bana kogogola na kogogola. Mama na mama na yo. Tatiana yo. Ako kufa na kukufa. Mama bima na mote mama be. Ako ki 5000. Lelo na ole kise. Amelati. Bamu kwa pesa sengando na. Oya takutu na msungite mkono. Obenga ke sheri. Soki omwanye na mbongo na ye. Soki kwa na na mbongo te. Ki sheri ekwe. Oya kandaka nzambe. Soki kwa na nzamba papo liyo. Soki kwa na onzo ne kisa baba kambo moko. Atupa linge baone kayo. Oke nete na sambela na sambela na zoani. Léana Pema, vous savez la quête des bons bergers et zanaté. Alléluia. Alléluia, banana zan. Poignons sont montés, maman Pico. Allez, vous avez un papa pour la yo. Et c'est maté. Zamba son d'aramité, ma. Montez mes assemblées. Mais ce que ma maman n'a pas comme ma bébé. Mais bientôt, on a tombé à mes bananes zan. Tombé à la cause de la. Alléluia. Alléluia. Mon thème est pour nous. Et foutre à la terre. Nous avons un dégât de ma façon. Qu'il se signe. Et nous avons un protocole. Bambé, nous avons un nom de ma quitte. Amen. Tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur. Même dans un protocole, tu es. Nous avons un ma quitte. Nous avons un nom de ma quitte. Nous avons un. Et ça n'est pas pour lui monter mon mana. Monter mon mabé. Et mes makana liwa.
il sonde le cœur. Hébreux chapitre 4. HP Media, la chaîne qui vous édifie.